Nzamba azali malamu na bondeli nzambe. Kolo bolingona yo eza na suka te papa na tongo ya lelo obengi biso bana. Pona toza la kati na esika oyo na nzela luwanji pe adoration. Yawe ebele bakuta mina koma bazali na babisika ya kokangama. Nzamba bomoi. Bakoki kozongisa ta matondi te ta msusu esika bakangami mwaye baloba ezate. Mebiso toza libre na kati ya bamama kofuka manatongo ya lelo toye lisusu epai na yo nzamba. Nalingi na adrese liloba oyo epai na yo nkolo pwete yendo zala mokonji ya maloba oyo ekobi manatongo ya lelo. Sukula munoko na ngai nzambe petola yango pona na loba oyo kokweza te kasi na loba oyo kotelemisa. Itilize nga lokola instrument ya pamba na kombo ya Yesu Masiya azali mobateli. Au nom de Jésus. Amen ba mama. Tozo tanga na mukanda ya Ecclésiastes 3 na verset 1 tina 9. Ecclésiastes na lingala azali musakoli. Na portugais ezaka ke Ecclésiastes. Ecclésiastes 3 1 tina 9 na tangi makomi. Litomba nini mutu azua kaba mama na musala oyo asalaki. Toyoki makambu elobi na biso na Ecclésiastes 3 banda na premier verset tina 9e verset. Litomba nini mutu azua kabien eme na se ya moyi oyo. Eloko nini biso tosala ka oyo esepelisa kanzambe. Tomu kolomoko eloko nini biso toko sala oyo toko mema toke noko prezante na misu na nzambe. Ba mama natango tozali na Desembre. Ba misusu bazali kobonde la pona kokangaliwa. Ba misusu bazali kobonde la nani ya kotindi la yembongo ya feti. Ba misusu bazali ko se prepare bien aimé moralement. Kena kosala nini? Ba misusu bazali na ya ko mitungisa bana na ngaba ko lia nini na Desembre. Ko lia na Desembre koma lokole zalaka yango nde mutezalaka na premier place. Mususu azali ko kita. Mususu azali ko tombwa na bien aimé. Ba misusu ba mate escalier, ba misusu bazali ko kitane, bazali ko matane sincère. Na yango bien aimé toye ko mona awa ke likambu na likambu ezali na tango na yango. Desembre batu nyonso yo basala ka ba Olympia biloko nyonso suka na ngwe ezala ka na Desembre pona ko sala bilan. Alléluia ba mama. Amen. Eske biso bana na nzambe pe tosala ka bilan na oyo tosala ki banda mbula mubimba. Ba mama na Yesu temi na biso elelo komi kumbisa te. Temi na biso ezalike komi kumbisa te mama kita. Ebele mbula mubimba silisili yango na ba aventure. Tango Desembre komi akomi mutu malamu. Amini ololi lokola ligoro do alingia kota na kati ya mulangi. Ba mama, nyonso tozali komona na se ya moyi oyo, ezali ya nzambe. Makomi oyo tosili kotanga, ezali makomi ya Salomo, mwana ya roi David, mokonzi ya Israel. Mutazali kotalisa biso asosolaki. Soki tokei na chapitre 1, na verset 1, Eti na de, azolo banabiso na nyonso ya salaki na Israel. Tango ayaki komprande, ke nyonso ya salaki ezalaki pamba. Yangwana yeko lo banabiso na verset 3 awa, ke eloko nyonso ezali na tango na ngo. Bien eme kobota ezali na suka na yango. Mutu aboti koma kana ngonga moko, mabota yango moko ekatani. Eza lokola tango yote tokomi kokata mabota. Mukolo na yo ya kokata mabota nzambe na kokisi yango te. Biso tozali kokata mabota.
Menzambe akata mabota na tango na ye. Nzambe asuki saka likambo na tango na ye. Pwete tanke tozalina se ya moi oyo biloko nyonso ezalina maboko na ye bien eme. Aleluya ba mama. Na yango na mukili oyo mutaleki muninga azate biso nyonso. To yaki pe toko zala lisusu te mukolo moko. Na yango lelo yonangai tozali ko sambela, ba misusu bazali ko jene, ba misusu bazali ko priye bien eme, ba misusu bazali ko sala ba jeni ya seki, jeni kutu oyo ya sala kite banda mbula mubimba, ba misusu pena zemi ko zanga ko sosola, azali ko jene bien eme. Pona nini tozana desambre. Tenke to yebike likambo na likambo ezali na tango na yango. Desambre tozula kango kaka imaji ya mabe. Desambre ezala kaka mwa moko kaka komplike bien eme. Na batu oyo ya mituba komaka normale na desambre. Me batu mususu azali kwa dore kaka masanga tango nyoso. Mutu mususu oya yebipe nzambete azali ko luka kaka ke mukolo wana bana na ye bako lia nini bako mela nini. Bien eme iyo na nga iso kinzamba zaliko pesa biso pema na bomoi. Iyo na nga iso kinzamba zaliko la musabiso. Totala nanu ko liana ko melate. Me totala pema na bomoi. Totala nini oyo nzambe azaliko sale la biso mukolo na mukolo. Aleluya ba mama. Ba misusu na tongo na lelo ba mama ba suki ba zolela, ba kufeli misala, ba kufeli bana, ba kufeli makambo ebele, ba misusu ba zaliko bota, ta misusu mwana na ye kaka moko, oyo nzamba pesie mwana wana kufi, mwana zalaki libonza, tango misusu mwana wana tiki ye, mama wana zaliko lela bieneme, mama wana kolele memie nopitali, mama wana koti komana tango oyo, to tata wana kuta minesika, songolo mpakala. Bien eme likambo na likambo ezali na tango na yango. Balobi na biso tango akobota ma tango akokufa tango akobuka tango akozanga kobuka tango ya makambo nyonso. Yo na ngai tozo sambela bien eme mezali mususu azali na posa fungula munoko. Asambela me munoko ezali kolobate. Ba misusu bakutami na basale d'operation. Ba misusu bakutami aleluya. Ba misusu bakuta mina sale ya kobota. Ba misusu bakuta mina koma. Eske yonanga tozali libanda ya hopital. Yonanga itozali libanda ya koma. Yonanga ibasali biso operasyon te. Malgre pasi na biso na nzoto. Yonanga topesi nzambe wana nini. Aleluya ba mama. Amen. Ebele ba bala kabazali ko divorce. Kaka lelo. Na mwa oyo ya desambre bien eme, makambo nyonso ezali ko salama, ezana mubali moko azali ko lela mwasi akimi, ezali pe na mwasi moko azali ko lela, aza abandone na bana, azali ko lela na bana, ezana mwasi moko akufeli mubali, ezana mwasi moko akufeli mwana, yo soki nzamba pesi yo tango, pono kota na luwanje, ta mususu mwasi wana akufeli mwana, azoko kakutu kofungola munoko te pona pambo la nzambe. Tamsu mwasi wana kufeli mubali azape na baboti te bien eme azali kolela azali memi pana ta ya kopambola nzambe bien eme yonanga isoki tozali na bomoi topesi nzambe wana nini soki yonanga tokutami na lini mbeto pitali nini biso tozali na yango bien eme bible ezali koloba likambo likambo ezali na tango na yango ba mama tozali na desambre libondeli ekesani mususu azali kobondela pona nzamba pesa ye libota na mambula eko ya nzambe apesa ye mabota. Mususu azali kobondela tanke na zangi musala na lingi mbula eko ya nazwa musala bien eme ba mama na Yesu. Mukolo nini toko bondela nzamba tondi sabiso na kondima. Nzamba bakisila biso kondima. Nzambe haleluya ame mabato bazali libanda ya nzambe na kati na lingomba. Bien eme makambuni
bangonyo se zali na suka na yango. Bible zali koloba, ba misusu bazali koya, ba misusu bazali kokende. Ela kisike bana mususu bazali kobotama, bana mususu bazali kokufa, batata mususu bazali kokufa na ba mama, me batata mususu bazali na bomoy, ba misusu bazali kobala bien-aimé, ba misusu mabale kufi, mususu azali koluka mwana, me mususu mwana kufi, mususu azali koluke longi ya nzambe, me mususu akeina ndaku ya nganga koluka mbongo. Alleluia ba mama. Yango Salomo amona ki atamboli ndenge to yebi Salomo asalaka nyonso. Ba mama biso sikoto ngumba melaka nani. Ebele bazali na bandaku ya banganga. Mebele bafuka mi bazali ko lukelongi ya nzambe bien eme. Mususa azali ko lele na kosala nini. Nzambe sungangai. Nzambe batela ngai. Nzambe batela libota na ngai. Nzambe batela bana na ngai. Me mususu sake ndaki na ndaku ya nganga. Azali na posa mbongo. E de sa. Mre koki na kolata nini mususa azali ko prepare ndaku nini na kokota na desambre pona kenda ko yiba oyambaka mutu na ndaku na yo nzoka nde muto yambaka na ndaku azali ko salila yo renyo haleluya pwete desambre tangwe kokoka ayebi akenda ko yibila wapi bien aimé haleluya ba mama amen na yango ezali pasi mingi na bato batelemi ko kene na bandaku ya nganga. Bien aimé bato amabe bako vanda kimia te. Soki totali ko banda mbula e bandaki kino lelo. Kretien ya solo abenga na kalisusu ba demote na tango yo tozali. Kretien ya solo atombola ka nzambe pe abomba ka nyonso nzamba pesi ye banda mbula eleki azobombi sango na maboko ya nzambe azotombola nzambe na oyo ya malamu na monaki na oyo ya mabenga na monaki ngana ye ko peso merci ngana ye ko tombola yo haleluya ba mama lelo ole totala bilan na biso banda inane esika nini na kweyaki. Me mutu ayebi wana te bien aimé. Ozo yeba kutu teke mbula mubimba na tambola ki mabe. Tika na yeba komikitisa na misu ya nzambe. Mozali ko weli la kaka bana na ngaba kufate. Nga imoko na kufate. Eske so mibonzi na misu ya nzambe. Eso mibonzi na misu ya nzambe. Ola kisi deja bilana yo na misu na nzambe. Po na nzamba yoke la yo mawa. Toto zali ko kende kaka na poto poto na biso. Alléluia ba mama. Amen. Soko zali ya kofuka manatango oyo bien-aimé eza na mutu ake na ndako anganga. Ake ko kangisa bana na ye bandoki babo mabango te na décembre. Ake ko mikangisa bandoki babo mayete na décembre. Nzoka nde mutu yake iko mikangisila na bana na ye azui ye mubimba. Nde ndoki nde ye wana. Me yonanga itanke toza bana na nzambe. Yonanga tanke tobenga miba mama ya kufuka ma. Tobomba maka wapi. Bible zali koloba na Ecclésiaste 7 kaka na musakoli oyo. 7 na verse 1 na 2. Mukolo ya mbota ma ezala ke sengo. Bien aimé ke mukolo ya liwa. Mutu nyosa zali komi lengi la nakosala nini? Eske mama ya kofuka ma, yonangai tozo sala nini? Tozali susu nataya libondeli ya kolela teba mama, tokomi natango ya kotombo la nzambe, tokomi nataya ya kotombo la nzambe, ya koluwe nzambe, ya koneto la nzambe, ya koloba yawe kumba mana yo, bisoto ye kotombo la yo. Aleluya ba mama. Tozala kaka wana te, nzambe, nzambe, bate la biso, bien aimé, na yebisi bino ba mama, mikolo ye sika balandaka miragle beglize tondi. Ayo kaka soki bako yebisa yeke nani akokufa na libota na ye.
Lelo bisika bapesa kaba témoignage. Beglise tondi na meke. Ake ndako yoka kaka. Hallelujah. Bamisusu bazaliko kene na ba témoignage ya lukuta. Ake ndako pesa kaka témoignage. Pwete ayeba ke akuta ni na nzambe banda anemu bimba. Eleki nzo kande amoni kutu nzambe te. Nabomo inaye kuta zalaki pene na nzambe te. Ba mama na lingina loba nini. Esengeli tomi kitisa. Pwete nkolo Yesu atombwana. Makomi ezali koloba biso tozali na musala na nzambe me nzamba kozala bele na mabota na biso. Aleluya ba mama. Amen, amen, amen. Mokota yaki na maboko, mokota yake pai ya nzambe azonga maboko pamba. Mama ana lobaka mingi na bo mutu na biso tozana nanu na 2022 me spirituellement ba mama esito koma na 2023. Et si tu commences en 2023, physiquement, spirituellement, matériellement, moralement, ba mama, et si tu commences en 2023, bandaka ka kotombo la nzambe, na oyo nzambe asali, ko bengana na yo ba demote, pombula mubimbo bengana ki bango si bakenda ki na bango. Kotumbo la ba demote, banda siko ko luwe nzambe, nzambe nga na pambo liyo, nzambe nga na neto liyo, yangwane zalike tanke suka, yambula yangoyo, yangwe kle jaksa sa yeko lo manabiso ke, likambu na likambu ezalina suka na yango, ezana sansi ke, tozo sala globare, na makambu nyoso, na mabonde li na biso nyoso, oyo topesa ki nzambe banda mbula mubimba. E komi siko na suka, tozo sala siko yo bila. Aleluya ba mama. Otali ke batuboni nga na mema kina eglizi. Kotanga te kina suana kina mama yamba, na suana kina mama ri, na suana kina mama ana. Zero. Meloba ke ana te ya ki mama ana, na te ya ki mama vero, na te ya ki mama polina. Ana mema ki ma polina neglizi, na mema ki ma vero neglizi. Antuka kote to kenda ki ezala ki esengo na esengo. Bila nini mama yo osali. Aleluya. Amen. Ba misusu bandimi sango malamu bien eme. Me ba misusu bandimi sango malamu te. Ba misusu bazaliko luke longi ya nzambe, me ba misusu bazaliko pasula Bible bien aimé. Bible zaliko loba oya kotola mulimo na nzambe, ami bomi ye moko, aza impardonable. Me ba misusu bazo pasula Bible bien aimé, pour na nini abotate, pour na nini ta misusu mwana pe nzambe, apesi ye bana, azoko ko vivre bien na bana te, azoko ko lesa bana bien te, alobi ke nzambe ango azalaka te. Tika na pasu la Bible. Eske yo nanga ipe na fe de la ne. Tozo pasu la Bible ba mama. Chaque chose a son temps. Bien aimé lelo tozali kotanga liloba na nzambe. Peut-être lobi liloba na nzambe toko luka yango eko zala te. Liloba na nzambe koko manzala loko la nzala ya. Koleka kutu nzala ya bilei bien aimé. Amos 8 verset 11. Oko luka liloba na nzambe, liloba na nzambe zate. Oko luka bibilie siko bomba kango bibilie zate. Pwete bibilie zalaka wano bandaka kotala ngo. O zalaka na posapa memi ya kotombo lango. Neko simbo bandaki kosimba te. Biene meba mama. Neko tombo lo tombo lakate. Metango liloba nzambe bungi Bible lobi. Aloba kina munoko ya Mose. Kenzala eko ya. Menzala yango eko zala ya nini? Eko zala nzala ya parole. Eko zala nzala ya louange eko zala nzala ya adoration ba mama to profite na tango ngonga nzambe beti to zali komona batu bazali koteya biso ezali tango biso to zali ko profite mukolo moko lilo ba nzambe ko bunga pe lilo ba nzambe ko mona na te yangwa na rua Salomo alobi ke likambo na likambo ezana tango nango to moni tango akobotama to moni tango akobuka to moni tango akobala to moni tango akopindola to moni tango ya makambu nyoso. Toka nisa oye lekate Isaia 43. Toka nisa oye lekate ba mama. Toza la batu oyo toza lelo. Aleluya. Amen, amen, amen.
kolanda ba oyo balobi te ke Yesu azali te. Yesu azali mwana na Nzambe, pe Yesu azali Nzambe. Yesu akitaki na nzoto, aleluya. Yesu akitaki na Nzambe, akitaki na kombo ya mwana na ye Yesu. Ayako bota manalibumu ya mama, pona yako lakisa biso ke esengeli to kita pwete. Yami kitisa ki bien aimé, pona nini biso to kita te. Aleluya. Pisome sa sengante nye, Bible lobi wana David a sengi bolimbisi ko banda na premier verset di na 7e verset alobike mama nanga botaka ngana lisumu bien aimé mikiti sana mabenyo so yo sali banda mbula mubimba ko bengana na yo ba demote mikiti sa tala nini ngana salaki njela nini na tambolaki esika nini na kota Amute, na ye komiki tisa liboso na yo Yesu, limbi sa masumu na ngai. Ko bengana noba demote, miki tisa nde mama. Yo na ngai to kita, pwete nkolo Yesu ayeba kutombo la biso. Aleluya. Amen. Pisome 51 verset 19. Roi David alobi ke nzamba linga kalibonza ya komiki tisa. Ba mama to kita. Totika na biso bomba bana na ngai, enda ku na ngai, ebo sala bilan, sala bila mama. Sala bilan, nini oyo na sala ki ya malamu banda inane, nini oyo ngai na sali ya mabe. 365 jours ezalia wate ba mama. Nini to sala ki ya malamu. To sale la tango. To sale la tango bien aimé. Pwete tango balanda kangote. So kito lingito landa tango. To koko kamata tango wanate. Lobi to zala ki lendi. Lelo eza mardi. 0 heure so ki koki. So kito komi kaka 12 heure lelo. Ere ko change. To komi apre midi. Toko zala lisus ava midi te ba mama. Vipe kretieni. E sengene kenda kana pre midi. E tika la kana ava midi te bien eme. Na tango to zali ko kende. To sale la tango. E bele na tango eklejak se ndenga alobi na biso. Haleluya. Eklejak se seti deti na tua. Alobi na biso. E sengwe zali na batoyo ba kenda kana matanga. Na esika bo kende na feti. Haleluya ba mama. Amen. Ba misusu bazali ko se prepare pona kolia na komela. Ba misusu bazali ko landa ba feti bien aimé. Ba misusu memi le 25 bibembe zalaka. Le 25 mwana botami, le 25 mutakufi, le 25 mutasali aksida, le 25 mutasali songolo mpakala. Me mutu wana ta misusu abondela ki banda décembre nions. Likambo na likambo ezali na tango na yango. To sale la tango. To sale la tango ba mama. To luka elongi ya Nzambe. Ebele bazali ko luka mukanda. Aleluya. Ebele banda inane mubimba banda iko sambe la Nzambe pesa ye mukanda. Melelo akomi ko sambe la Nzambe batela ngai na kufate. Nzambe batela libota na ngai ba kufate. Me banda inane mubimba banda ki kwa dore mukanda. Aleluya. Banda mbula mubimba biene ma banda ki kwa dore kaka bana. Metango toko mina fende lane. Nzambe, nzambe, nzambe. Tala ba demo. Tala boye na boye. Haleluya. Mwase mususu azole la zangi mubali. Mwase mususu azole la mubali akufi. Mwase mususu azole la bota. Mwase mususu azole la mwana akufi. Mwase mususu, aleluya. Azana posa tonga. Me mwase mususu azali na ndaku, ndaku babuki yango. Aleluya ba mama. Amen. Amen. To longwa na mabeba mama. To sala bilan. To sala bilan to pesa na Nzambe. To kota na adoration. To kota na louange. Roi David azali kota li sabiso. To kota na louange. To zana Nzambe mususu te. To zaka kana Nzambo akela li kolona se. Nzambo to tali la kabutupe na moi. Oya azali ke soko ye pay na ye. Oko zonga na yo maboko pamba te mama. Bila nini to sali. Sala bila ya bomo ina yo. Ya mwane zalaka soki tobondeli, tobondeli, tobondeli na suka ya mabondeli ba mama. E sengeli tobombi saka nyoso biso to sengi epa ya Nzambe. Nzamba bombi la biso yango. Nini yo sali?
ebele bazali koluka zala libanda kende musala menzote zali ko permettre te oya zali na koma lingia zala ta la muka zala ta no hôpital ya zwa traitement bika me ami yebi lisusu te bien aimé même le 25 wana ba misusu ba kozala na maternité bazo bota bien aimé alléluia mwasi mususu pa boti mwana zate ta mususu yena mwana pe bakeyi bien aimé to prepara ka mikolo na biso mukolo na mukolo. Alléluia ba mama. Amen. Ecclésiastes 1 verset 1 tina 2 pamba kakezali pamba ba mama. Deutéronome 32-39 Exode 23 tozana nzambe mususu te bobele mokonji moko. Soko mi lingi linga pe muninga na yo. Soko lingi bana na yo, linga pe bana ya baninga. Toko mi nataya bila, tope sa bila epa ya nzambe. Nini to salake za malamu, nini to bebisi. Esika nini to kweyi, esika nini oye sengeli to bongisa. Nzamba lula pambo la biso. Ba mama to mi kumbi sate, kasinde to kita po na to tombo l'Evangeli. Gloire à l'Eternel. Na pesi maloba epa ya mama ana, Haleluya, atonda malongi pe asilisi programi nyonso. Nzamba lola apambo la biso. Haleluya. Papa, tukusu lusosu na sana pangu huyu, kura mamdakito kukui, siri kubima na mwema huya mwungu na yu. Papa, baliku na biso li kambu na mkambuza na pangu na yangu. Mutu na mutu asala bila na yi, danda kutanda kumbula huyu, tila mkambu na lulu. Tumitombo la teka sinzambi, ukumi sande yu yawe. Kuru sanza ya desambri, tokata nakala iyebana. Sanza mwukwe za lakaya nabi. Sanza umu tunyesha za liku luka luka likambo uwe za nina mwekosa. Lengi tosiri kuyuka na matea na biso. Na misusu baza kumuka bilanda ya kulata kuna bani. Na misusu baza kumiku msakula biloko ya kundia. Na misusu baza kumiku msasuki kuna amini, uwe nzambi. Kasi balugina biso. Tika kalubaka tango nyosu kumo batema, kutumbo nande yu nzambi. Kutema tu manengu kutula, kumo na yunga nangu ba, kwa jambi tili yu, demo azali susuti. Yangwana tu tika demo vanda kimia, kasende kutumbo na yu nzambi. Kuyumbi kutumungina nukumu, yumo kutumungina ntimbo, kusu kutake mulamu za kiko sana na mabuta na biso papa. Nana kiko sana na biso ya ho, nana ya zano kula yu, nana sana kama kula yu, nana ya kukani na yu. Azali tipe ya kuzalati. Zona yon timbo. Salomon asana ki makabandegi na ndengi. Nasuka kuna ki penyos na zala ki pamba na pamba. Ya mwa yedo pe ya biso ke nyili kamula mitambo. Nizana tango na yango. Nde kukulu za kipo sala. Milengi la. Soko zon sala ya mabe tango ya nguyo. Milengi la kutu mwana mabe. Uyia ipaye ya malamu. Uba na kukumi sa nzambo ya zabuko sali luma kamu ya mnene ya kitamwa. Papa zon se tenu na zumi. Na mwungu mwa siri mulisa bisho kuya tika la pamba ti. Ye kwa aswa pama ye. Ya wana mzambo ya tango kwe tuzo kunda yu. Kutiki jume ya lilu na mapoko na yu ya we. Na ninga nyonso ba kena barande kwa papa za rona bangwe lungu. Na o ba kena ba tribinali za rona bangwe lungu. Na o tu ba kena ba mpito za rona bangwe lungu. Na o ba kena ba mwende ba kena makabandengi na ndenge o yu mzambo yebi. Zana na mwe lungu. Biso kuto kuhipa ya tipu zana na ndako. Zana na biso kuhi ituku. Nile kwa nyesu kukulia ta kumela yao ipambula yangu. Jume mpimba kuhu ya mabuku no yao ipambula yangu. Utiki nyo kwa mabuku na yu ya hui. Ubandaki na biso kandana ibambili. Ukumi na chuti na suka. Papa kutile na biso tipu kukanga kuyea na biso. Uto ndi utokumi siku uzali nzambu. Kutile na kubili nzambi. Tika ya tekumbu na yu tombo. Na kumbu na yu kumi. Saka kumbu na yu netu lama. Kuyo kundika ka na masanzu. Na kumbu na yesu. Kulubi amen. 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 Mama mpiki. Mote. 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 Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps.